Bamariage na yo, baanniversaire, baretrait de deuil, ebino image tour du monde. Bakanga kaka ko ekandala na kati ya Paris. Olingi bilili ya soin, olingi masolo ya kitoko na Paris, ekipe yaka mpe moko ebino image. Ah, lamba babilili, bato basepela ebino. Babi, ici c'est Paris. Hein? Comme je dis toujours, que Babi derrière la caméra et dit nos images. Pendant son Congo, dit ma sur mobala mandefa pembe. Hein? Tu as sorti album, il y a c'est le Scram. Babi, hein, c'est le Scram. Bah, bonsoir à toi. La balançoire ezakala mpona kosala mosala na ye. Ici c'est Paris. Babi, eza ya koyinda. Hein? Tomona basiriki, babi nzambe forme aza wana, Junior Mundele. Balobi eh, Cyril Kina, balobi bazwa wapi? Hein? Jamais bazwa yo. Hein? Batata Kiyolo mpe bazawa. Balobi Charlie Confort, toujours confortable. Baza ka wana. Hein? Balobi Cyril Kina, babi mpe aza mpe ka wana. Hein? Hein? Tobanda na nani? Hein? Tobanda na nani? Na Cyril Kina. Bonsoir Cyril. Ah, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Donc, joyeux Noël. Na bato tu bolanda biso. Vrai chéri, talaka deux fois. Bozoloba nini na libomo ndenge ebimi boye, mwana botami siko, boloba nini? Si c'est Paris, talaka le 25 décembre. Jour tofetaka na bana, mais tobimi mpo na boro. Si c'est Paris. Okomprendre? Yo yebi kaka. Talaka baprêtre babi babaoba Paris babimi. Basirili Kina, Simoni Mbanga fort babimi. Oyo bankunga. Tobiso esele yo joyeux Noël na yo. Bato tu bolanda émission oyo, joyeux Noël na bino. En tout cas, boyamba ici c'est Paris na motema ya le 25 décembre. Boyebi jour wana mututu ezalaka esengo mpo na mututu. Donc album ebimi le 25 oyo, Cyril Kina, Simoki Mbangu. We chéri, nasepeli. Yoyebi kaka, taka babaoba babimi awa, bagaita sanduku abimi le 25, jour afetaka na bana, jour ya fete ya bana, mais baoba abimi mpo na ici c'est Paris asola. Balobi siko ndenge sele osika mabwaki yo, eh, ndenge ayembi, ozosentir ndeni esalo ndeni, ça va? Scram eza génération Wenge, donc abe ayembi nga, immortalise nga. En tout cas, chant kitoko, bato tu talaka yango wana ezobeta, bato tu basepeli nango. Nasengi asele merci, mais oyebi biso toza tosoutenaka bamusicien congolais, tout biso tozosoutenir art ya Congo. Cyril Kina aza mpona bato tu quoi, mais lelo ezalaki si c'est Paris, yango moni ke Sele Oscar asali nga nkunga. Talaka chant ezalaka différent na libanga. Donc nkunga na 2015, Sele Oscar asengeli kaka bamerci, avui vrai chant eminga na mare mama Marika, mama malamu oyo apesaka lourd na Paris. Tala kaka. Merci beaucoup. Balobi tomoni mpe, hein, tonton Patemi Mopanzi, je pense qu'il a mot à dire par rapport ya album ya Solo Scrum ndenge ebimi. Bonsoir. Bonsoir maman, boni, ça va? Ouais, ça va, merci. Yo Gaëta Sanduku 0033, code amikili. Naolobela mingimingi si c'est Paris quoi. Na idéologie ya Sele Scram, ndeti na film. Match ya bien, bomoni Fuma Bilele, Cyril Kinwa, abeti na Gaëta Sanduku. Badoyen poto, oyo bapoto lelo te, bapoto kala, babaoba bapoto kala. Sele oyebi, malgré nabimi te quoi. Check. Merci beaucoup, bonsoir. Ouais, bonsoir ma petite. Ndenge album ebimi oyo, osala mo moko oloba te mpona Sele Scram? Te, en tout cas mamona nga oloba eza ebele. Donc na remercier d'abord Sele Scram nde na tata Mapasa Poutine, et puis nazo remercier lisusu Ferre Gola, le padre, Jésus de nuance, donc meilleur artiste à Congo. Et puis nazo remercier bato tu basali ya featuring, Fabregas, Gino Caporeji na petit nanga depuis combat nuance sécurité. Donc naleli yango ya trop. Eza album mwa makasi pour les Parisiens. Eza bagarçon nde oyo batelami ya bagarçon oyo basimbi Paris na minute oyo. Biso tobimaka pampamba te, toyaka pampamba te. Likolo idéologie ezali union sacrée, tozobeta tata, tozobeta mama. Donc Paris nde yango, ici c'est Paris. Napesaka mbote na Lor Masinda, napesi mbote na Timbre Supérieur, napesi mbote na Emeraude Divine Martia na bamasa na ngai, napesi mbote na bamasa na ngai, napesi mbote na bana na ngai nyonso, et puis nasali bamasa na ngai félicitation quoi. Babi Solo Scram, ba bonne fête à toi. Baye balobi joyeux Noël quoi. Baye bajour eza ebele, baponi ka jour ya Yesu abotama, eh? Babi la balançoire azaka mpona kosala mosala na ye, babi esala yango. Ici c'est Paris. Ah. Wana boro etondi, oh boro etondi derrière la caméra du hommage pendant sanga Congo. Hein? Balobi mo fa pesela. Hein? Babi ya jeu mondele nzamba forme pesela bisoko. Esolo ndeni na album nde ebimi boye. Omoni Versace te. Omoni oyo ezali Medusa. Toyebisaki bino. Toyebisaki bino. Omoni Sele yo merci. Ferre Gola merci. Foto na njama sikili kina fumu na forme. Tola Martez Masini elamba elamba. Paris ya 2016 ezali bolingo. Ezali union. Changement mentalité. Merci na Jesse DSS na de la One Pod. Oyo ezali Paris ya haute couture. Na oyo eza Paris Paris ya haute couture. Zolo pro, zolo pro. Donc zolo pro. Zolo pro. Donc eh bazo biloko te, ça c'est ba vraie marque solo. Oyo eza ya solo oyo. Eza mbwa mbwa te. Omoni omoni Versace. Cravate te. Lelo eza CD. Lelo na oyo. Lelo eza oyo. Donc ton Sele yo. Toyambi yo na bilamba, toyambi yo na linge, toyambi yo na teni, mpo oyembi balourd, obwaki balourd. Donc bana Lyon, bana Bruxelles, bana London, bana Suisse, États-Unis, me bana Kina Brazza Angola. Disque oyo eza KO. Le le 25 décembre. Donc joyeux Noël na balançoire. Donc joyeux Noël. Joyeux Noël dino image. Bana to njili to na union. Bana bandali to na union. Kofinga c'est pas bon. Bana bakoli to finga c'est pas bon. Tomoni ba vrai ami sele yo awa na biso. Ba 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 mi sele yo. Charlie Confort ami sele yo donc Papi Weso ne sepeli. Babi sele yo comme oza yo moko te la balançoire pasaka na pona yo. Naosala toujours mosala na ngai. Balobi babi Charlie Confort toujours confortable. Bosomba CD oko. Mama bi eza kata CD boyoka ngo. Tosalaki ouverture album ya Kabose, tosalaki pe ya Celezino, lelo tosali ya Celeo Scram. Toza ni contre ni pour, tozalaka mpona soutenir bino. Charlie Confort toujours confortable, aza na mpona kopesela. Bonsoir Charlie. Ah, bonsoir Noël la balançoire. Ça va? Ça bango mikolo, ça va maman. Ndenge album pene ebimi boboki oyoki libanga na ye esali yo ndeni. Bon, tout d'abord lona koloba. Selo amasa na nga. Selo c'est mon bro. Tozala na ye mpona mabanga te. Lui c'est mon bro. Tozala ba projet ebele. Na ba projet ebele oyo na ba 2017 2017 2018. Donc tozala mpona mabanga nanu te. Faut mpona soutenir artiste. On aime la musique. Nalingaka musique. Tu vois, tosala masa ya biso ya famille. Toza mpona soutenir ye. Donc bana Paris, bana Bela, bana Londres, bana Kini, oyo eza Union fait la force ya Paris. Comprendre? Union fait la force à Paris. Oyo ba jeunes wana basangani sans complexe. Oyo ba complexe te. Oyo eza Union fait la force ya Paris. Ba Martin Masinda, ba Cyril Kina, ba Junior Munene, na staff ya Munene. Cedula One Point. Celo Scram napesaka ba félicitations, napesi ba merci ba tous les bato babeti featuring na Celeo, Ferre Gola, Deplick, tout le monde a contribué na album oyo. Franchement, Fabregas, Bala Mai, napesi bino ba coup de chapeau, na remercie bino. On est ensemble, l'union fait la force. C'est Paris. Bravo na bravo na artiste Celeo. Oyo ndeko Charlie Confort, garçon confortable. Merci à nga ndeko. Et du love de Paris, et du love de Paris, et du mot pour Doudou Makolo, on est ensemble, à tout les bourgeois, Paris yango ya bo yango, tout c'est ensemble. Eh, Pepe yo le faux perso, on est ensemble. Donc Tobi, na ba eloko Tobi 2016. Union fait la force, oza oza staff ensemble ya ba complexe te. Union fait la force, Martin Machine aza na pouvoir d'achat. Eh? Eh? Martin Martin Machine na pouvoir d'achat. Eh? Simon Kimbangu fuma forme sans complexe. Oh Charlie confort garçon confortable mbongo na espèce. Soirée Zoya, soirée Zoya na lancé sur message. Soirée Zoya, topesa bino date après. Soirée c'est Paris. Pour album oyo dédicacé, pour album oyo. Kolia omelo fele. Na esalama te. Ezoya donc bozala calme ya date ezoya. Bon, tout le monde aya azosepela ba chant, ba maloba. Donc voilà, c'est le scram. Merci na yo. Na ndenge osali biso plaisir. Merci na yo osali. Balance balance bango ve na yo. Plaisir à trop. C'est le scram. Bravo na yo. Merci beaucoup babi bolingo koti virus. Eh, bolingo koti virus eyokani. Ate, bango ebeti. La balance okosa toujours musala baba bogos bazawa. Eh, nde mondele nzamba forme bolingo koti virus. Eh, babi Charlie confort toujours confortable. Eh, babi Cyril. Sila Simon Kimbanga forme. Bonsoir papa, tomoni yo pe mopanzi. Est-ce que vous avez un mot à dire par rapport ya album ya Celeo Scram? Afrika ayebi masolo tosolola yango na nzoto na ndiai. Chama Jore mokonzi ya bilele ayebi donc onga na opesa ye kaka ba félicitations ebele, ba bravo, ba bravo, ba bravo. Donc voilà quoi, toye mpe bongo te. Donc mpo ye aza moto ya masolo, tobeti donc Vivienne Westwood. Oh, bobeti eza mbwa te oyo. Oyo naomona eza mbwa te. Doc Martins, Doc Martins, Doc Martins, yamta masolo ye moko alobaka. Chama Jore mokonzi ya bilele, donc nayebeke disque ebima. Et puis toyeka ba sapin Noël mpo journée yango eza mpe journée moko boye. Donc napesi kaka bambote ebele ebele, bamasa Super Chungu, plus que, plus que, plus que Super Chungu, mon pote de tout le temps. Seda koli na yo zoya, nayoki dédicace, nayoki dédicace, nasepeli. C'est Paris, Paris bakosaka te. Paris, Paris eza ya ba Parisien donc. Babi, ici c'est Paris, ici c'est Paris. Hein, la balançoire azaka là mpona kosala mosala na ye. Derrière la caméra Edino Image pendant sanga Congo Afrique du équipe makasi. Babi bolingo ekoti virus. Ici c'est Paris. Boro etondi. Ah Diego, je manque même des mots à dire. Boro eza kotonda. Bonsoir. Hein? Parce que est-ce que vous avez un mot à dire par rapport ya album ya Celeo Scram ndenge bimi? Bonsoir. Bonsoir. Est-ce que vous avez un mot à dire par rapport ya album ya Celeo Scram ndenge bimi? Bonsoir, moi c'est Guito Balançoire. Ici c'est Paris. C'est Choupette Chongo, garçon à plus que sa père. Le qui a Cyril Kina, Massa ya Junior Mundele, Massa ya Seda, Massa ya Celeo Scram. C'est Paris. Ouais, disque. C'est un CD. C'est un CD à Simba. CD. Ici c'est Paris. Ici c'est Paris. Choupette Chongo, garçon à plus que sa père. Le qui a Cyril Kina. Masa ya Junior Mundele, leki ya Edilo Image, panza sango Congo. Voilà Paris. Nasepeli mamo, nasepeli album oyo. Chama Jore mokonzi ya bilei aza Seda. C'est Paris. Pepe Iyolo, Pepe Iyolo, Pepe Iyolo na pointe, Pepe Iyolo, il c'est pas. Merci beaucoup. Balobi, hein? Balobi, babi toujours tokoba ba image na biso. Babi Edino Image saka nango. Eh, Edino Image. Oyo tomona eza nyango ba mbwa to eza ba vraie marque. Edino Image saka nango. Oyo beti nini nango? Éclairci ba la vie du public. Bayeba eza nini? Na premièrement nga na profiter nanu kosouhaiter tout le monde bajoyeux Noël na le 25 à lelo et puis le 25 à lelo na kati ya Paris, parce que ici c'est Paris. Mpe lelo album asele yo yango moni tout le monde tosangani awa epa Diego Musique po tohonorer Sele yo. Api Sele yo na profiter na biso bajoyeux Noël na yo. Merci na libanga nayoki na nzembo ya Cyril Kina, Pepe Iyolo, plaisir à trop. Nasi yo mozoyoka album na yo, tozoyoka yango, oyembi kitoko, banzembo ya kitoko. Franchement toza ravi na eloko osaleli biso. On est là pour honorer Celeo Scram na ici c'est Paris. Yo mozomona kaseti yango oyo, banzembo ya kitoko eza awa. Tozoka banzembo lokola ya bajunior Mundele, banzembo lokola ya bacyril Kina, toyoki banzembo ebele ya kitoko. Na sepe na bala mai nyonso oyo toyei kohonorer, lokola toza na bacyril Kina, toza na bamartin Masinda, bacharlie Confort, Junior Mundele, biso tout toyei kohonorer, sans oublier Dudu Nzele, Dudu Samba. Toa ensemble toyei kohonorer Celeo Scram. Merci beaucoup balobi. Bonsoir. Nalo, je vais se présenter comment Nazali, comment je vais dire là. Ma famille, comme on dit la famille, famille, Yalingomba, c'est Léo, c'est mon pote. C'est mon pote depuis na Bandalungwa. C'est pas dit que Bandalungwa Makila, famille. Eloko esalinga plaisir mpona kosoutenir masa na nga, abeti musique moko kitoko na elengi na sukali. Yo moto aleo pas Diego Musique, parce que quand on dit chez Diego Musique, c'est un truc eza na Paris awa. Soki eluka gauche à droite awa eyaka place moko boye elaka pa Diego avant eloko no ebima foya na awa oyo kosala mwa toloba mwa checking oleka pa Diego parce que pa Diego eza eloko moko boye nakoloba eloko te bato ya Paris bayebi mais c'est le haut scram asali miziki moko kitoko toyoki baso kitoko tosepeli kitoko. Toyoki yo mpe olobi mingi conseil nini okopesa na sele yo par rapport ya album na ye ndenge ebimi? Conseil na kopesa ye par rapport album ne ebimi azala humble akota na polémique te parce que namoni akota ye na polémique ya ye na vie Rambo vie Rambo alobaki o oh, ici c'est Paris Paris eloko lela te na Paris eyaka piscine elaka te comment on dit ici c'est Paris na Bandalungwa piscine elaka te kokota na polémique ya vie te vie eza ba stratégie na yo ozalaka humble parce que soki le vie alobi bongo ezofula yo yo kutu kutu koloba eloko te loba ah, vie merci yo fuli ngai obisi c'est Paris parce que na bandalungwa piscine elaka te esali yo bien koloba eloko te lobaka vie merci vraiment eloko osali nga obati nga su mwa baise merci na vie Rambo merci na selo merci beaucoup Dianza Dembela soutenaki ya Kabose tosoutenaki ya Selezino lelo mpe eza ya Seleo Scram toyoka eloko oyo ayembi biloko ya bien ici c'est Paris toza ni contre ni pour toza kana mpo na bino eh balobi edino image pendant sanga Congo avis du public ekipe makasi babiki masuki mobala mandefa pembe babi etino image esakana nango eh, oza sapeur fo ozalaka mpe na champ po basapeur incomplet baza basapeur incomplet baza azala nde na chanson te ah, bayemba bango te eh, alataka nde obwakela nani yango cyril te lelo eza le 25 eh, joyeux noël le tobwakela toloba kaka zuwa wa nzembo tolobela kaka ke omoni lelo le 25 polémique ya te ici c'est paris eye nango eye na polémique te mais faut obere obeta forme bayembako mpe bazo immortalise yo mpo après vie ebetama oyebi kaka eh. donc eh, ndenge ezalaka na ndenge abi ezaka baencouragement babi cyril kina babiloko obeta eza basien collection eza ya solo to eza lokuta omoni toa le 25 eza jour ya noël toyingi kolobela mpena masolo te toboyi toblesse bato toyaki mpena mpo na masolo ya ici c'est paris ngai na simon kimbanga forme ngai na imposaka forme nalobaki mutu tu na moskino na 2015 moshine endimami yo mo omoni mokili elati ocomprendre simon kimbanga forme biso toza wana mpo na baartiste tout ya congo lelo ezalaki selo scram mais baartiste tout biso soutenaka bango naku na champ lisusu selezino ayembi nga aimmortalise nga so danger mama na nkunga nde nanga mopao quadra abeti nga kutu danger dide lacoste deux fois kutu te donc biso toza wana mpo na baartiste congolais nyonso napesi bato tu ba joyeux noël vrai chéri bato tu bakolanda mais lelo ezalaki journée ya ici c'est paris toza tobeta na forme mikolo idéologie eza tozobeta tata tozobeta mama tozobeta mpusu tozobeta tisi eza kaka te cuire oyo nabetaka tisi te eza kaka te oyo nabetaka ndako moko non tozobeta tata tozobeta mama ndike esukalaka nzambe poto lipasa yo moko oyebi kaka masolo ndenge ezalaka tobosani te bajoye noel na bato tu tobosani te talaka lelo ka chateau rouge eyindi mabe yo moko nazomona babi chateau rouge eza ya kotonda babi chateau rouge eza ya kotonda e bongo etondi ye babi nazwa bino diego ye moko fa pesela babi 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 ye moko fa pesela bongo eza ya kotonda kaka mpona sele yo scram babi tozwa diego fa pesela bongo eza koyinda babi diego misiki bazwi wapi jamais bazwa yo la balançoire asaka toujours mosala ata nakoti ti na kati nakoti ti na kati babi diego miziki eh succès oza yango osimbi kisto eza nini yango te ezalaka kaka boye bino mo boyebi ngai kaka boye kaka plein na plein bomoni sikoyo diego miziki baya na ye nasalaka ba ouverture ya baalbum ya sele oscram alesi yo nakoti ti na kati alesi yo nini sele oscram alesi yo nini mpo nakota mpena ti na kati nazwa eza kaka nini yango omoni ngai nalobaka heure nyonso ngai naza commerçant donc album nyonso oyo ekobima tokoyamba yango na motema moko yango eza en plus journée ya le 24 donc ça va na ndenge oyoki album conseil nini okopesa na sele oscram en tout cas courage bendele ekweya te musique congo fo ekendaka kaka toujours liboso merci beaucoup na diego balobi balobi eh, Edino image saka nango zwa ti libanda. Babi Chateau Rouge etondi ya kosakana te mpo na kaka ya ouverture album ya Celeo Scram. Balobi saka nango Edino image, Edino image saka nango balobi boro etondi kaka mpo na Celeo Scram. Babi la balançoire azaka na mpo na kosala mosala na ye. Eh babi eh, ici on bosse, ici on travaille. Eh balobi Edino image mpenza sanga Congo saka nango badie masuki bobala mandefu ya pembe saka balobi nanu esalama te na Paris nazwa na nga ba ouverture ya ba album ya Celeo Scram ta boro eyindi eh Chateau Rouge etondi e boro etondi e babi banga ko esopa mo ondima te niveau na yo te banga babi taka boro nde etondi kaka mpo na kaka Celeo Scram eh Celeo Scram toza kaka na mpo na soutenir yo balobi ici c'est Paris babi tomoni eh finesse mangoyi mpe aza wana babi Cedra One mpe aza wana Charlie Confort toujours confortable balobi eh, eh babi eh, Marcos Masuna mpe ezoyinda kaka je pense que eux aussi ils ont un mot à dire par rapport ya sortie album ya Celeo Scram eh bonsoir Finesse Mango. Ouais, la balançoire, bonsoir, yo yebi kaka, bonsoir, bonsoir. Va mais Comment va la santé? Ouais, ouais, ça va bien, ça va bien. Yo yebi kaka. Sikoyo bato nyonso batondi kaka mpo na Celeo Scram, esa bino nde nini? Esa bino pene eloko nini mpenza bokoloba mpo na ye? Bomoni problème eza magi eza kutu mpo na bato batondi te, me bakombo ya minene oyo nde etondi awa eza mpo na nini? Bato bokoya ebele me bakombo eyebani te, tona bakombo ya makasi. Soki bakombo eye awa mpo na eloko ya Celeo, mpo Celeo aza nanu playboy, ayembaka bien, abinaka bien, abwakaka bien et puis abetaka tenue danger. Yango moni lelo tozo soutenir ye na manager oyo ya ba jeune aza awa awa. Omoni ye premier album ya Celeo, onaloba loko Celeo azolanda premier album ne oyo ya nzoto na nzoto, moto ya nango poto ngai napesa yango epa na ye tile azobeta na Celeo. Nde toza awa toyei kosoutenir mwana mai na biso Junior Mundele aza na kati, plan ezali Cyril Kina, Simon Kimbangu, plein ezali Celeo famille, toya ba Masinda, ba Charlie Confort, ba Pepe Yolo, ba Hero Milia de la Menga, yango moni ba couleur ba kuba, yango moni ba couronne ebimi la balançoire eza kutu jeté. Donc Celeo dégâts dégâts, ici c'est Paris, Paris eza tombé quoi. Ndeka jezalaka. Merci beaucoup Magui la balançoire. Nabosani te Vero Mangoyi na musika umela umela eloko ya Celeo ekangi Paris na ndenge ya kotala mikolo ezaka ba double blouson. Tokomobeta ba deux blouson. Tokomobeta ba deux blouson mpo na Celeo donc malili eleki to ekomi esenga il faut deux blouson. Obeti premier blouson ozongi donc obeti papa obeti mama. Et donc, Merci beaucoup balobi couple Mangoyi umela e la balançoire abi umela bo umela ba joyeux Noël à vous. Balobi tomoni PC de la One, babi le grand producteur ya Celeo Scram. Ici c'est Paris. Baro ekangi Paris boyoka ko, boyoka nzembo oyo ayembi biloko ya bien. Eh ba bonne fête à toi Celeo Scram. Balobi eh c'est de la One. Vous avez un mot à dire ou pas par rapport à l'album ya Celeo Scram? Mais bien sûr, il y a beaucoup à dire, mais bon, on va être plus bref. L'artiste musicien Celeo Scram a fait un travail énorme. Preuve en appui, vous-même vous êtes bien la témoin vivante. Vous êtes arrivé ici chez Diego, vous avez vu comment ça a été plein, comment les gens ont accueilli, comment les gens ont apprécié. Vous savez, le Paris, on ment pas à Paris. On peut mentir hier, mais jamais à Paris. Paris, c'est fin. Il y a eu les Gaëtan Sandoukou, il y a eu pas mal de gens de Paris, des grosses têtes, hein. Les Junior Mundele, il y a eu plein de Charlie Confort, y compris Finesse Mangoyi, Junior Mundele, Pepe Yolo, il y a eu pas mal de gens. Donc, Celeo a fait un travail énorme. Donc Celeo et son équipe, on a fait un travail énorme. Je tiens à dire merci à tout le monde, merci aux mélomanes. Donc voilà. Et j'ai une question à vous poser. Pourquoi vous avez choisi que Celeo? Il y a plein de gens. Pourquoi vous avez choisi que Celeo? Pourquoi? Pourquoi que Celeo? Tu sais, à l'époque, il était dans Wenge, c'était le seul artiste et musicien congolais qui parlait avec des jeunes comme nous. Depuis, pendant ce temps-là, jusqu'à présent, on a toujours su, comment dirais-je, le soutenir, preuve en appui. Là, il a fini, on le soutient, voire même Adelar Menga le soutient. Donc il y a pas mal de gens qui le soutiennent, c'est un artiste qui a été le bien aimé par de tous, par tous. Tu comprends? Donc voilà, c'est la famille, c'est la famille. Merci beaucoup. Est-ce que vous avez un conseil à donner à Celeo Scram par rapport à son album ou pas? C'est le seul conseil que j'ai à lui dire, qu'il reste calme, qu'il reste zen. Le travail bien accompli a été déjà fait. Quant à lui, il doit rester juste zen. Et ben, le bon Dieu va lui ouvrir encore les portes. Merci beaucoup, c'est gentil. Balobi tomoni pe. Lero bango umela e. Balobi mama yanga umela. Hein? Muto asali 40 ans na poto muninga na yote bango pesa niveau na yote. Babi ici c'est Paris. Solo Scram akangi boro oyo. Eh Château Rouge indika pona Solo Scram. Eh boye te. Boye boye. Boye pete boye pete, je pense que la prochaine fois boye mais la balançoire azaka wana. Bonsoir Mavero. Bonsoir la balançoire. Ça va, comment va la santé? Ma bonne fête à toi. Joyeux Noël la balançoire. Donc santé ya kolobeza te. Yo moko ozomona, ozosentir dit hommage topesa ba joyeux Noël na ye, joyeux Noël na vie de public mobala mandefu. Donc tozosolola kaka sele oyo, ici c'est Paris, biso ozalaka na Paris. Donc album na biso ici c'est Paris quoi. So omoni lelo mpenza eza mokolo ya feti, mais tobimi mpo toza ba 100% parisienne. Yango toye tobeta mwa tour nde ezalaka kaka image, tosala mwa elengi kwa, to tosepela album ebimi taka Celeo ape mwana poto, tata poto, ala bana bafrançais, bana bazalaka na Paris, et puis biso mpe tozalaka na Paris. Babi Paris eza bouge, eza ya oningala. Celeo fa umela, aumela me ebele. Edino Image, petit nanga balaso bino, fo boumela, zwa niveau ya bato baye mpona Celeo. Seke Celeo asololaka bien, fo solola bien mpo sentir ke bavero mangoi babima journée ya bana, batika bapeti, baya mpona Celeo. Seke Celeo aza na Alobi mavero, tokati maloba, totiki mpena bana na yo mpena. Lelo eza le 25 jour mwana Nzambe abotama. Yo mpena otiki bana na yo na ndako, oyeka mpo na Celeo Oscar. Conseil nini okopesa ye vraiment na ndenge album na ye ebimi boye? Nga napesaka bafélicitation, namona conseil na opia ye te, parce que Celeo asololaka bien, agene moko mpe abetaka bien na bato tu kitoko. Donc nga mpo na nga conseil kaka awumela kaka, vie eza kaka moko, apa kowumela eloko eza te. Celeo Scram, félicitation ebele ebele ebele, et puis bajoyeux Noël na yo mpo tosentir ici c'est Paris. Tala bana Paris, soko moto aza te, seka azalaka na Paris te. Ha, eza 100% Paris. So ozomona badrapeau ebimi, ici c'est Paris. Donc album oyo ezobeta mpe ekocartonne Paris, ezosolola nde babibish kamba basololi, bamaster na ngai Janet Tafa asololi, Chantal Debora, nabosani te Kabami Mwamba, Erika Erika Sanga motema ya Cyril Kina, ye mpe de la maison, mpo biso toumela Rika masala. Ya Celeo Oscar, ndenge bimi, bonsoir Adela. Bonsoir maman, joyeux Noël na batutu. Donc toza kaka mpona Celeo. Donc ti toza vraiment, donc talaka biso tosololaka sololaka trop te, mais soki tosololi eya mpona mwana mai. Vraiment namoni mosala et donc asali mwa mosala kitoko. Donc bajoyeux Noël na Celeo Scram mpe namoni mpe na frère na nga mpe producteur Sedula. Donc namoni makambo ekende bien. Donc Celeo vraiment ça va, mais toza mpe mwa bato ebele, toza bana mai baza ebele. Donc toza na Gaita Sanduku, toza na baige Mbeli Mbeli, Martins Masinda, elamba na elamba. Tomoni ba Cyril Kina, ba Philes Mangoi, ba Charlie Confort, ba Junior Mundele. Nayebi te mama so yoza so eloba oloba, nayebi te vraiment obi. Nalobi papa na nga, question na nga c'est un peu dur, mais je suis obligé de les poser. Question na nga ezali ndenge Celeo abwakaki yo. Soki abwakaki yo, tolingo agir ndenge nini? Te, mais Celeo kutu ngai na ye eza kuteke mpo abwaki ngai ya. Donc ti eza kutu azaka Celeo ma famille, ti ngai nakendaka mpe bakini, nazalaka na ye. Donc Celeo ma ya masama ya kala, eya kuteke mpo abwaki nga soki ndeni, mais mosala vraiment nayoki ça va. Donc acontinue kaka bongo ndenge amesana. Donc ça va Celeo. Ngai chateau rouge etondika mpo na Celeo Scam. Babi na balansaka ata toujours mosala na ye. Balobi e boro etondi ye, e boro etondi ye. Babi boye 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 pe te, c'est bon, je pense que la prochaine fois boya. Babi na balansaka asa toujours mosala na ye. Ozoloba nini ndenge babwaki yo mpe nde bayembi yo esalo nde nini? En tout cas oyo eza album ya baparisien. Eloko ya liboso na remercier artiste, donc tous les artistes baparticipe na bord oyo. Donc en tout cas na conseille bato, ezala babwaki yo, ezala bayembi yo te, ezala babwaki yo te, basomba bango, eza musique ya Congo. Celeo Scram, c'est un grand, c'est un géant qui s'est réveillé. Bato bazwaki Celeo lokola Lazare, mais ntango bakutana na Jésus de nuance, Celeo asekwi, bato bacomprendre. Biso tokroyaki na ye, lelo tomoni barésultat, boulot asali adécevoir biso te. Merci beaucoup le padre Jésus de nuance, meilleur chanteur d'Afrique, parce que biloko bosali Gino Caporeji, tosepeli ya trop. Depuis Poma Nuance, Fabregas. En tout cas tosepeli ya trop parce que boulot bosali na album ya Celeo Scram, union wana yango mpe bisangisi biso na poto awa, tokomi union sacrée. Donc tous les sapeurs ya poto, toute tendance confondue, oza na groupe nini, boya tokutana, tosangana, tokoma bomoko, union sacrée, mpo tobundela bavie ya bana na biso, tobundela mpe bavie ya miziki oyo. Donc en tout cas ma plaisir à trop balançoire. Merci beaucoup. Balobi balobi maloris na Kongolia, babi malolo. Ngai alobaka toi ta ça, toi est-ce que toi ta ça oza nango te? Ici c'est Paris. Babi maloris na Kongolia, faut apesela na album ya Celeo Scram. Bonsoir Maloris. Bonsoir. Bino moyebi ti lobi toki na ya ngiama, lelo mpenza mwana ya ngiama, Martin Masina, elamba elamba, Cyril Kina, Fuma Milele, Charlie Confort, Vero Mangoi, makila ba champion, Junior Nzakumba, Junior Mundele. Ici c'est Paris, Paris eza koyinda. Donc deux fois te, bana ki bamoni, ici c'est Paris, ici c'est Paris. Charlie Confort, Martin Masina, Junior Mundele, Adela Menga, Osoma Ndongo na Kina moni. Mama, ici c'est ça. Je confirme, c'est moi la première dame. La reine. La reine. Je confirme. Amoni yo, amoni yo musicien wana, c'est le aleki yo. Amoni c'est le aleki yo. Amoni fille wana, ngai Loris, nalekiki yo. Yo yo bati. Babi Maloris aleki yo, balobi Celeo Scram aleki yo, balobi merci beaucoup na déplique. Bo babiloko wana esali mwa bien. Balobi Fabrigas Messi noir, nzoto eboya produit. Babi tomoni Stéphane Adolphe, mwana Adolphe. Je pense que lui aussi il a un mot à dire par rapport à l'album ya Celeo Scram. Bonsoir. Bonsoir. Vous m'avez dit que vous êtes le neveu de Celeo Scram, c'est ça? Ouais. Est-ce que vous avez un mot à dire par rapport ou pas? Moi, je suis en train de le féliciter pour son album, pour sa sortie avec le monde qu'il y a, voilà. Et courage toujours. Vous avez un conseil à lui donner? De continuer à nous mettre de bonne musique et essayer de nous faire rêver. Ici c'est Paris. Hein. Merci beaucoup, Balobi. Ici c'est Paris. Hein? La balance on continue toujours ça, Moussana. Ici c'est Paris. Balobi niveau na te bangako. Et zo sopa malgré zo dimate. Bonsoir monsieur. Yeah, bonsoir. Oh, c'est oh, donc on appelle ça Bambote. Ouais, Jean Foyo, président salon Facebook. Donc nasomi déjà album na yo, eza kuna déjà, baaffiche ezali. Ngai nazala na mwa se ya Diego. Donc alors donc ba bonne continuité quoi. Alors napesi Betty Kiala, mama na ngai, tala ba bisous. Alors batelemika mpona Celeo Scram. Babi ici c'est Paris, babi banga kozosopa malgré ozondima te. Bababa Paris na forme. Babi la balance osa toujours mosala na ye, union sape yango oyo toclôture na biso Paris. Vous avez un mot à clôturer pour l'album ya Celeo Scram ou pas? En tout cas Celeo, en tout cas osali mpe trop na moi mpe vo ekauki yo, mais faut baye champagne. Vo ekauki te, mosala ngai. Bonsoir vrai chéri, omérité noir, namoni ke faut baye champagne. Donc merci na artiste Celeo Scram. Tala kaka asali eloko oyo jamais ezala na musique na biso ya Congo. Le 25 décembre abimisi album en plein feti, babaoba Paris batiki bana, totiki bana. Donc lelo ezalaka feti ya bana, mais toye mpona ici c'est Paris, ocomprendre. Donc en tout cas Celeo Scram oyo ayo yango wana umela eloba nango Vero Mango, Efilence Mango, Makila bachampion. Rien à dire, rien à commenter. Yo yebi ka mikolo ezaka beta papa beta mama, double blouson, mikolo tolata mibale mibale. Ah bon? Mikolo forme toyebisa bango beta papa beta mama, beta tisi beta blouson. Kotobola babongo bokela bananyo. En tout cas mamba fo bokobwakela mutu te. Mambo oyo eza union sacré, eza kaka baidéologie ya forme. Omoni forme eza évangile nde Bible ezalaka ke évangile selon Jean. Forme mpe lelo ekoma sero Cyril Kina, selon Filens Mangoi, selon Nikens Bayaka, selon Delar Menga, eza évangile. Donc yo koyela évangile na yo te, oya nango epa Cyril Kine, osimba te, po Cyril Kine aza na évangile. Toyebisaki bango bamoskine ekanga mboka. Rien à dire, rien à commenter. Yo oyebi kaka. Donc forme eza, yo oyebi kaka, bana mai baza ebela, baoba eza idéologie kaka. Donc bato tout, en tout cas bambote na bato nyonso, merci. Merci beaucoup. Balobi tokutana toujours na soirée oyo ya lelo. Ça va inda mabe, comme je dis toujours que ça va inda beaucoup. Balobi Celeo Scram la. Balançoire apesi ba bonne fête à toi. Babi papa Mapasa. Banga eko moto aboti mapasa banga ye mpo eza niveau na yo te. Sele osram nayoki mwa babiloko ngai naza kaka mpo na soutenir yo, naza ni contre ni pour. Eh, naza mpo na soutenir tout le monde. Jour ya mosusu mpe kobima na koya na nga kaka. Balobi merci à toi Deplick. Merci à toi balobi eh, eh, Ferre Gola Jésus de Nios, merci à toi. Babi Fabregas métier noir. Nzoto boya produit. Eh, nzoto boya ko étranger na nzoto. Ba merci à toi. Balobi merci à toi aussi Edino image derrière la caméra. Didier Masuki Mobala Mandefa Pembe avis du public. Babi vela nga boula se. Eh, quand je dis ça je regarde Claudette Boloko autrement dit Claudette Megan. Merci à toi Judith Sebo, maman na Souleymane Aïcha. Merci à toi Sylvie Chika, maman na Jean-Sylvie et Marvi. Yango, c'est ici de Paris. Eh, ça se passe comme ça, Paris. Babi. Babi Junior Mundele Nzamba forme afongola champagne eza kaka ya oyinda comme je dis toujours que Babi Charlie confort toujours confortable. Babi Maloris la Congolia. Est-ce que toi t'as ça toi? Hein? Babi Junior Mundele afongola champagne babi ba bogos bavandi awa. Ici c'est Paris. Hein? Derrière la caméra est une image pendant Sanga Congo. Hein? Babi Charlie confort toujours confortable. Babi Junior Mundele afongola champagne. Babi Adoral Lenga paza wana. Adoral Menga paza wana. Babi eh, Babi ici c'est Paris. Eh boro etondi eh. Eh boro etondi babi eh. Sedula wana paza wana. Eh Babi Charlie Confort. Eh Charlie Confort boro pena nde bo fongola ba champagne mais pona sele Oscar mais sabino. Ici c'est Paris. Ici c'est Paris. Je suis la première dame. Omoni baza boye. Bana ba entreprise balataka bana nyonso. Yango na ngai umela mele chikeva Claudine Kino ya na ngai Christina Kwasa Pepe Akunji Paris. Paris. Ici c'est Paris. Paris c'est Paris. Ici c'est Paris.